Kaka kinzembo ngeyo kuizaka kinkole kwaku ngemekokisa mvula makuma chambwadi bubi yayi kinkole na ngeyi mene besome katuka kubaka nge na kikuku ngemeke na kukota na paroisse centrale ya bwala nge ya Boma na 1960. Papa Simon Kimbangu tango nitu nandi kumaka beto bakaka kimpwanza ya kinsuni bubu yayi nge nkaka lokola nge na kofutuka na nkamba betu melomba nge kimpwanza ya kimwanda lusakumunu nkaka betu melomba pe luvuva muvua na kati na beto programme nyonso tumipesa na beno tatu ya nlongo na nkumbu ya tata mwana pe ya peve ya nlongo. Tosengi bino misato na likolo. Bakongo oye! Ewunwe! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Topesi merci mingi na ndenge to respecter manso ba papa batindi biso. Ya solo tozalaki na boyokani. Lokola Nzambe esi abongisa makambo nyonso, pasi ezalaki te. Tango tosisaki ba discours na maloba, nakamati fungola, nake kofongola. Na nga moko namonaki ete Ye moko moto afongolaki ndako. Eza esengo te eh? Natika mbala moko kutu na ndenge tosalaka kazezola emisilelaki yango moko efungwami. Yebaka baporte eza mibale, me nyonso mibale mpasi ezalaki te. Na yango pamba te boyokani ezalaki. Eza boye te, eh? Na yango koko yeyo biso tomonaki ye te, me lelo tomoni ye. Eza boye te, eh? Koko yeyo toza kotalela bana boma, bana boma oye. Tika ete koko asepelisa bana na ye, biso mpe bandimi tosepelisa ye. Eza boye te, eh? Tokotala soki bana bonama bakosala ndenge nini. Na makambo nyonso topesi bino bobongisa te epai tokokende esengo ezala. Na yango toza na makambo mingi te toko.